ezo dérange makasi par raport ya bakomportema mpe makambo oy ozo sepasse na corps de cris eza mabe lokola bapapa bakosala mabe biso bana ifo tozongisa bango na linyé tozongisa bango na dit chemin mpo ezala bien soki ya fo baza ya vrai bazali nayebi ke mokili eza kobeba basala nzambe ebele bakoti bakisi plut baloge mosala nzambe nini oy ozopesa konfiance eza mpe bakretye bango bapuse basala nzambe básala bango mabe parrapor ya komportema na bango yo somonakieoyo aza mabe beoolanda ye oyo abioopesa ye konfiance te onfusio papa mokili eza kobeba tozongela nzambe nzambe alingi biso mingite eza na ebele bayei na évangile bakosela nzambe ndenge nzambe akotinda bango te yango moni bamirakle ekomi mwa mpasi na bavi ya bato azwa kaka motu mbongo oazkaka mbongo esile ate obengi ye 0laba te yango moi bakrétien bakomi moteya makasi mirakle eza fri ya convictio soki oza konveki te mo ovivre miracle eza te avanke ovivre mirale oza cangeme na vi na yo ifomokondima

latio liboso nazwaki panda la nwit na 2h 45 n namonaki epidemie makasi na mboka congo epidemie ya maladi maladi moko sofaa bambuma nalobakaka malame baloba makasi te namonaki forci moko ya mabe ya épidemie na <atribe> ncongo ya bambuma bat a nzoto

dembre oyo oh, eza mabe ane ya liw atelemi azofrape azobeta oyebi moise nzambe apesi ye directive ayebisi moise loba na peple ya israel baboma nyama me nyamo bakoboma bazwa kaka makila ya ato ba na baentoya bandaku ba oui. na bango so arce na butu aneyaeoini bebaoyo oh, batosaki barespetaki directive ya moise Babi Amen. Je vous salue, mesdames et messieurs, très chers amis, téléspectateurs partout à travers le monde. Vous nous suivez sur Équilibre TV. Soyez les bienvenus. Jérémy Luemba, les renards du désert, est devant vous. Alors, tout à l'heure, je reçois pour vous un jeune serviteur de Dieu que nous allons découvrir tous ensemble. Alors, merci infiniment à tous nos abonnés ainsi qu'à tous nos partenaires. Mimindum et depuis l'Allemagne, je vous salue. Merci à Sema Mayasi, femme légitime, Agency Mayasi Forza Italia, les célèbres à Washington, grand frère propre. Merci à le Mouzing et Jean-Claude, chef Koutimène à Paris et pourquoi pas à mettre six à Tsukama puissance amikili. L'homme de Dieu, merci d'être venu. Bonjour. Bonjour papa. Alors, bateau, labiso bato ba monopola première fois ba yeba quand même Kombo nani et puis où tu es précisément. Combo nanga prophète Jimmy miracle miracle. Le prophète Jimmy miracle miracle. Août papa. Na wuti na église les élus de l'Éternel. Hmm. Il a un ministère ou un pasteur associé dans une communauté Il y a une communauté. La communauté a un pasteur, un père spirituel et un papa physique. Donc, un pasteur Oui. Donc, on une double onction, en fait. Oui, papa. Alors, vous démarrer la prière, papa. Je mm -hmm. vous remercie pour la grâce, pour la protection. Il moment où Pambola batunion se bolanda biso na à Yesu. Amen. Amen. Voilà. Merci beaucoup l'homme de Dieu prophète Jimmy Miracle. Mais d'abord pourquoi kombwa Jimmy Miracle? Au titre miracle pourquoi? Bon, kombwa Jimmy Miracle wana esa kombo oyo Nzambe emo rapesa na vision na na songe na ndoto. Par rapport à ma cambo sala ngai na ba guérison asana ndoto na ngamoko. Ya un ndé.

Ce qui vous a convaincu, vous pouvez vivre un miracle. Avant que vous viviez un miracle, vous avez changement dans la vie. Il faut que vous vous rendiez. Si vous avez la Bible, il y a Jean chapitre 14, verset 1 La Bible est là. Votre cœur ne se trouble point. Croyez en moi, croyez aussi à Dieu. Mon vous ai dit que vous avez dit que vous avez dit que Amen. babengi nzambe na kombo ya eloim e pami es o zambe alataka zoto yamtu posa sli okoluka zetkitaabasalaza ea aa toute clar solutio ozoluka eza na maboko ya basali ya nzambe sko motu akozwango koma if aconsulte mosala nzambe i if asala confiance na mosala nzambe ifau sala onfiance na mosalaya nzambe Mais l'autre génération a la génération m'a l'homme de Dieu. Oui papa na ebi. Mais justement il faut il faut bas de convaincu que dans les bons c'est ça le problème. Je suis dans les bons. Je suis l'homme de miracle mais kanzamena mais, oui, mais, mais miracle est euh... étape très majeure. Hein?

alors quand vous regardez l'Église aujourd'hui corps de Christ la réalité belé, le pasteur ne s'accepte pas entre eux, conflits amakasi, problèmes amakasi, au ou allez ça, l'église lesi, faut le témoigner je bino bana o lelo, borota ba père na musika, ça vous fait comment ils ont dérangé ou bien euh, vous continuez à prier pour l'Église? Ils ont dérangé ma casi par rapport à mon comportement ma camozo passé na corps de Christ les oui. amis le quoi là bas par rapport ça les amis biso ban il faut toujours que ça va on aligne toujours on savoir on a droit chemin bon oui. et ça bien bon ça la on aligne quelle façon tous ça l'angot par rapport à concert tout ça on a bien la prière ah. mais il faut nous soutenir nous soutenir point. voilà tout soutenir on a prière, la prière. alors prophète Jimmy miracle miracle c'est vrai auxa euh, jeune serviteur charismatique bandeko bakotala biso bato mingi baza na mposa nde mpe bamoi na lobɔka ya nzambe bato bakotambola mingi de prohète en prohète apotre évangeliste akepas docter ce commesi tokoloba lelo toza na crie onctio bendeli bon eza krise te eza na ebele baye na évangile bakosaela nzambe ndenge nzambe bakotinda bango te yango mondi bamirakle ekomimwa mpasi na bavie ya bato

Paul Lopez 47 gêne na barait ma makasi na ba pasteur quand même. Na général chaque lundi, mardi et mercredi na neta de pourna bima rater. Na général on a peuple odzamba pacinga ba mona le bokwa nzambe. Ba mona le bokwa c'est très important. Je pense qu'il y a plusieurs familles connectées qui sont branchées ba talabiso. Na ba to ba bongi ici fois. Ba to décourager na de Dieu. Ba to ba moni que l'église est coufie na Congo.

et tu ne parles pas assez trop. C'est tout pour convaincre les gens Est-ce que Moutoua a été simple, a humble, tu ne parles pas beaucoup Ils appellent les conviction, ou bien il faut démontrer que Moussa Lanzamé n'est autrement Bon, Moutoua va en dire il faut démontrer que Moussa Lanzamé. Il faut démontrer que l'autre là qui n'ont pas ça. Par exemple, à cause de maladie, on pourrait prendre un bébé qui oh, est en train de se faire enlever. Moussa sa vie là.

ozalaka mpe na vision osala mpe ujou etonga na yo otika mpe papa na yo ya molimo azapapa mpe biologiqe epui otambola na nzela nayo mokonaaiaooza na baodèle mpe oyo ya bapaster oyo osepelana bangona boka na bio eele oza kolobaêoyo batshaka pe motma na yo

la Bible dit, confiez-vous à l'éternel, notre Dieu vous sera fermé. À ses serviteurs ou les prophètes, vous resterez. Mm. Pour que vos au de guérisons, aux de miracles, viennent chanter, ne changent pas, nous en état normal, il faut pousser à la salle de bain. ni nous, ni à la bain, n'ont solution. Il faut avoir une vision. Nous avons un Très bien.

natiki nazalaki nanoantabaaaanasibgobongoamima na ba na babandi kobetanga ngai moko nake tia ya paser moonabumbaboamaabumb albakir9 na, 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 na dieci ya, ya gambela pa pasr emosi ngulu nakepa aser nayebisi makambo namonaki oyo zabeayebii nay napesioniance oyo namonai aprie mpo na nga yebisi nga yakalobi tosoola bieseea etan ke prohète ecke oza mpe na barévélation okola pesi yo bamessage mpona paster mpona mboka ob mpo na bato oza na révélatioto bamessage oy nzaa mapesi yo rvlao liboso nazwaki panda la ni na 4 namonakiépidmie makasi na boono épidemi ya maladi maladi moko sufaa bambuma ebabaa banzoto nalobakaka malembe maloba makasi te namonaki force moko ya mabe ya épidémi na nkongo wa bambumat banzoto sikoy ava tuer legenskookolabaekoboma bato ebele makasi bakokufa na épidémie wana yango nazoramene peple ya nzambe bozonga na presance ya nzambe

oyebi moise nzambe apesi ye diretive ayebisi moe loba na peple ya israel baboma nyama e nao bakoboma bazwa kaka makila ya bto na balntoya bandaku na bango ar na butu anea le oiaeioi bebaoyo batosaki barespetaki diretie ya o babikaki ebaoyo barespetaki direeyaoe te bazalakia are nzambe alobeli moise bazalaki na kati ya egypte na boumbu mai nzambe aopesa moise mesage mpo na peple nga mpe lelo nzambe apesinga message mpo na kongo namoni épidémie efrappe makasi bambuma ekobaababat na nzoto nzoto mobimbaoprr i fo totelema makasi na priere parce mode tenebre azo kombatre natio na, na biso makasi yes. bamoni dejà lipamboli ekomi pembeni

on aura encore le temps de faire plusieurs émissions pour exhorter banana nanzambe, C'est vrai le Que mona avons perdu de foi à cause de la critique ba pasteur, La polémique, La réalité comme moi belé, La vie et comme ils trop tourner l'église, mais nous avons la foi que Dieu fera encore de grandes choses. Bato bataliyo pour à continuité solo, prière, orientation divine, message en privé.

nous avons sa solution à Cagnon, Amen. Voilà, c'est par la foi que nous disons Amen et je crois que nous sommes arrivés à la fin. Merci Nabandoko Botalibiso, Rodrigue Malongo en États-Unis. Merci à Papa Roquinayo. Merci Nabandeko. Maman Bolongarabiso, les hommes de Dieu, un peu partout. Que Dieu vous bénisse. Abonnez-vous, commentez, partagez les liens. Mike Moulongo, l'homme de Schengen, Belgique. Il y a zombala de Madrid, Kekemonama n'a à niveau P à Paris, mimindou mais na là-bas, c'est Mayasi, femme légitime agence, de force à Italia. Gérard Sadam na Manchester, man de go Bye et au prochain rendez-vous. Voilà, grand merci à vous, mesdames et messieurs. Comme vous le constatez, tous allez à Oana, commune à Maluku, plus précisément dans le quartier menka au centre. référencentreeeco donc wa euh, ah ouais, county usiness amemeli biso ba terrain 20 sur20 na prix a 10 doa américain donc euh, gagne temps parce que tozaaka na deu hectares comme vous les remaruer quartier eza résidentiel eza vraiment chic de gauche à droite baconcession baprêtre bakonzi eza awa ah ouais, je pense que soko si o gagne temps ekozalaun boeosequ ma panga za kitoko espace ça plat et puis observer quand même euh, l'environnement au monde a que en paysage moro kitoko il y en a érosion terre donc bengi bande y a candy euh, business partout aux alli en Afrique en Europe Amérique même aux en Kinshasa aux apé na intérieur à mboka obengi a un numéro est clairement écrit Plus +44 454668 32 donc benga kandi business rapidement oseprocure lopango nayo ya kitoko na mencaocentre 2020 terra eza na 1500 dla ya pamba espace eza kitoko bien propre bien soigné epuis baza na probleme ya dokima te soki osombi lopangu na yo baremettre yo dokuma nayo oficiel On t'a dérangé à Zate. Ici, il n'y a pas de conflit parce que tout est bien sécurisé. Et surtout, la venue est là. La concession est bien placée. Donc, on la voiture, jeep, même dans la moto, au a le terrain, sans débat. Merci. produit ya solosolo mpo na kotraite banzoto na bino surtout mpo na baoyo bazalaka mabumu minene talá eloko oyo ekosalaki libumu ekɔta ekóma mokeleke te yango oyo jude gressement yango nde ezali kosalake mpo na bapapa bamɛlaka masanga na kimya nyonso ya libumuoko ya munene te ongai na bota moya kokanga lisusu libumu ezalaka te otikala lingundu libumu munene talá ju oyo a degressema soki omɛli ango libumu plat netikutubota te ebongo kɔte ya, so e ya bapapa bóyebake mpo na bokolɔngɔndo bwa bo bokundu bwa bo nzoto bwa yo yebaki bazali na kisi ya force eye hey mokólo nzoto yango nde akisi ya solosolo mokólo nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa mpo li te libala ezala elɛngi mpe nsupu na niv ya dfi te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuel éjaculation précose emoroide oza mobimba awa na mokólo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na force ya dfoi te okanisi mama mika soki wana tɛɛ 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 che amka Azot, traité li sou sou, férilité, diabète, nerfs tension, myome, chauffement matrice, débouchement trompe, na hernie, me yaba sorti nango mon so. Pour nabande ko oyo, basalin santé déséquilibrée. O nga na bela ka beri, mouan an an anzo pe na pete pete alimbarapamba pamba, yéba ke awe zali naba boui, 100% bio. Ton anzo ton na niveau yanyama, potenzo to na yo, ezala mpena kolɔngɔnɔ ya solo soki omɛli potopoto oyo okozala mobimba mpe sante elɛngi neti kaka na lola koté cosmétique ebiso e mama mika reparatrici ya lopɔso mpo nivoa aza kotreite banzoto ya basi mpe mibali palado madame palado mesie bazali na baprodwi lokola pile danana savon anti nduta antitempon anti-tache yango nde mobimba bazali mpe lisusu na creme debote temetis ozongi pembe cheron epuis lise ya nyama gomage bazali kosala ngo kitoko joli pomade ya suki plus wil pomade vimbovi mpo Poma na bapapa oyo bazalaka dimitri kuna na bayendisa bango bakobonga kitoko mpo azonga mpenza mobimba lokola mobali ya solo bazali mpe na creme réparatrice antivergeture mpo na ba basi nyonso oyo bazali na baproblemɛ na banzoto ekosunga bango makasi Car tout ce que j'ai à te zali se qui ne traiter sans hydroquinone Ah a de l'hydroquinone Il a des ATP Ceci est ce que j'ai benga, Maison Mika Cosmétiques et Business Bio Au kogi ko zwa bango na aveni Pozo numéro A17 Quartier Matongé nakomi Kalamu Référence Cabine à Courant Au poko benga bango na numéro de téléphone Oyo Plus 243 89 986 tala bakosa bino te mezomika cosmétique e business bio awa 100 bio mpe sans hidroqinon na baprodwit na bango nyonso ce naturelo